ekolo na ye kunesika akozwa maloba liboso ya ba chef d'État pe ya ba gouvernement ba oyo nyonso penza bazali na milulu oyo laiwa sango. Plus de 150 chefs de l'État et membres du gouvernement assisté qui mokolo ya mardi na séance solennelle ya ouverture ya 78e session ya assemblée générale ya ONU. Boyeba été le kolesele makabongo chaque année ba dirigeant ya monde mobimba ba se retrouver bongo na mi-septembre oyo pona ko discuter na oyo teli ba enjeux mondiaux. Pour l'année oyo penza débat général ezalaki orienté na oyo teli kimia pe sécurité na mokili mobimba. Na komona guerre oyo ezali ko salema entre Russie contre Ukraine. Boyeba été danger climatique, peu question était la pauvreté na mokili mobimba ezalaki pe na mesa pendant une semaine ba chef d'État pe ya gouvernement ba koleka penza na tribune ya assemblée générale ya Nations Unies oyo kozala orienté na thème général ya ne oyo pe ba kolobela oyo ezali bongo ba question spécifique ya bikolo na bango boy ba été assemblée générale ya Nations Unies ezali pe libaku malamu penza lokola lieu de rencontre entre ba chef de l'État na oyo tali ba discussion oyo selema penza na coulisse nde na tena na yango président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi assista ki penza na cérémonie ya ouverture oyo ezalaki marqué penza lokola momesano na balocution boye baite ezali nde na mokolo ya mibale mokolo ya débat général nde mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi ako prononcer discours na ye boye baite ezali penza mbala ya mine uta akota na bokonzi pona kokamba ekolo Congo démocratique nde mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi azwa maloba na tribune ya Nations Unies boye baite ya sika ekosele mapenza 3 mois yambo ya kosuki sa premier mandat na ya présidentiel pambate ekolo na biso Congo démocratique ezali kolenge la penza maponami mokolo ya 20 décembre 2023 na New York président de la République Félix Antoine Tshisekedi atamboli mon côté azali bongo accompagné na vice-premier ministre des affaires étrangères Christophe Lutundula ministre d'État F Bazaiba Pedire Kabana ye Nicole Boachi bangonde batamboli elongo na mokambi ekolo Félix Antoine Tshisekedi. Tozongi awa nenguma mokonzi Kinshasa plus précisément dans l'Assemblée nationale kunesika boyeba été rapporteur ya Assemblée nationale Joseph Libula Lembi azalaki penza liboso ya bapanzi sango pona kopesa compte rendu sima likitawo isangisaki ba président ya ba commission ya ba bureau ya Assemblée nationale tolandi. Session ordinaire ya sanza ya septembre 2023 eza focalisé penza na o itali examen pe vote ya loi ya reddition ya ba compte ya exercice 2022 na ya loi ya finance ya exercice 2024 na yango député national Joseph Lembi Libula oyo azali rapporteur ya Assemblée nationale asalaki mokolo ya mardi 19 septembre 2023 na kati ya cabinet ya musala oyo ezwami na palais du peuple compte rendu ya conférence ya ba président oyo fixé ba priorité ya session ya septembre 2023 bosimba été pour la député national Lembi Libula conférence ya ba président ezalaki convoqué mokolo ya lundi 18 septembre 2023 conformément à l'article 60 ya règlement intérieur oyo etambwisaka fonctionnement ya assemblée nationale boyeba été balobelaki penza makambo ebele ya koyeba adoption ya procès verbal ya bokuta ya suka ya conférence ya ba président examen pe adoption ya projet ya calendrier ya ba travaux ya session oyo eza en cours pe na tenue ya séance oyo ezali koya bonote lisusu que balobelaki penza na maimatali observation technique ya ordre administratif pe ba décision ebele ya bureau chargé ya suivi pe exécution ya ba décision nyonso to commune suka ya musala ya ba ponami ba imboka bongo likambo ya motuya lokola bomo meseno libosoto banda makitama ya biso esengeli bakonzi ya mwa bituluku to ba organe tokolo bana français bakutanaka po bati ya milongo pe lolengi bakotambola na misala ya bango ya koponaka mibeko tokutani to sololi to zupe mibeko na mikano minene oyo ba etalisami ete biro to ekambeli ya ndako monene ya makita ya bayi ya baponami ya bayumbuka bakolandela pe bakochela mosala mais likambo ya kokanga ya motu ezali ete mikolo mezali moke pona maponami ma mazali koya bongo tokopono mibeko nde kopono tokopesa penza nzela mingi na mubeko yotali misolo pona
kokamba mboka pe kosunga mbula matali akokisa misala miaye et puis mobeko mususu tali ke lokola topesaki bango makoki ya kosaela misolo ya baimboka balakisa biso basali yango ndenge nini pe na motu ya nini na bokuse tala lisanga oyo tosanganaki masolo tosololaki makanisi topesanaki yango wana na basango mosusu tika toyebisa bino ete ministre ya Itali défense na kati ya République démocratique ya Congo mwana boka Jean-Pierre Bemba Gombo ayambaki bongo ambassadrice ye ekolo Belgique ya sika ye penza ayaki mpona kosola na Itali boyokani ye ekolo na biso Congo démocratique pe ekolo Belgique Roxana de Beldering azalaki penza hôte ya Jean-Pierre Bemba tolati boyesa. Na cadre ya renforcement ya coopération bilatérale entre Belgique et la République démocratique du Congo, après avoir nommé comme ambassadrice ya Royaume ya Belgique na République démocratique du Congo, Roxane de Bildering azalaki bongo reçu en audience mokolo ya mardi 19 septembre 2023 na vice-premier ministre, ministre ya défense nationale pe ancien combattant Jean-Pierre Bemba Gombo na cabinet na ye ya Mosala oyo ezali situé sur boulevard ex-24 novembre na Kinshasa. Na menu entretien na bango balobelaki beaucoup plus réchauffement ya coopération bilatérale entre Belgique na RDC na situation sécuritaire ya partie est ya mboka. Pour na Roxane première visite na ye na vice-premier ministre, ministre ya défense ezali parce que Aouti kozala nouvellement nommé ne esengelaki na ye kosala visite moko ya courtoisie na monsieur le ministre ko présenter ye ba lettre ya créance ko échanger sur ba sujet commun évidemment coopération belgo-congolaise pe lisusu abakisa ki ete esengeli koyeba que Belgique a reprendre bongo partenariat et coopération militaire na RD Congo, un aspect très important. Peli susu financement complémentaire oyo wapi Union européenne a facilité bongo pay na yango. Lisusu na ministre ba évoquer grand défi oyo ezali ko se présenter na dossier ya MONUSCO na futur retrait na bango na RDC. Dossier oyo wapi esengeli ezala objet ya discussion certainement na New York na États-Unis d'Amérique. Nouvellement nommée ambassadrice ya Belgique madame Roxane a bakisaki lisusu ete ba formaka ba militaire congolais bazali na tout un programme ya formation ya brigade et ça vraiment engagement moko makasi na République démocratique du Congo. Oyo et banda ça fait plusieurs années. Kasi esengeli lisusu na installation ya ba équipement ba bâtiment moko très professionnel na environnement moko oyo et ko permettre na ba militaire ko exercer ba tâche na bango ya défense ya territoire national na ba très bonnes conditions na respect à droit de l'homme pe bonne conduite ya ba opération nyonso. Totika ville province ya Kinshasa mpona kokende bongo na province ya Nord Kivu kunesika boyeba ete gouverneur militaire azwaki penza ba fonction na ye mokoli ya lobilo leki ye penza amikotisi sika na mosala mpona kozongisa mokengi boye elongo bani neteni oyo ya République démocratique ya Congo tolandi. Général-major Peter Chirimwani Kuba azwaki officiellement fonction ya gouverneur militaire intérimaire ya Nord Kivu mokolo ya mardi 19 septembre 2023 na musée ya Imbi, plus précisément na Goma, liboso ya chef d'état-major adjoint oyo azali bongo en charge ya renseignement opération ya FARDC. Boyeba ete cérémonie ezalaki marquée par lecture ya acte juridique oyo ezali ko porter sur nomination ya nouveau gouverneur et procès verbal ya installation na ye. Bosimba que ba lecture oyo esalemaki epa ya directeur ya cabinet ya gouvernorat ya Nord Kivu Ovid Pierre Litz. Nous, lieutenant général Chiwewe Songesa Christian, chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, en exécution de l'arrêté ministériel numéro VPN MDNAT CAP
021/2023 du 16 septembre 2023 portant désignation à titre intérimaire du gouverneur militaire du Nord Kivu. Avons procédé ce jour à l'installation du général-major Chirimwami Kuba Peter, matricule 1 67 96 75 33 050 en qualité du gouverneur militaire. To signaler bino que na sima ya discours ya directeur ya cabinet ya gouverneur nde général major adjoint Ijale Udure Jack azongisa kifungola na so ya ville et pas ya gouverneur ya sika ya province oyo pe boeba ete a recommandé ye akokana ko remplir musala na ye na bosembo nyonso pe asala penza na batu nyonso. Na basango mosusu tika to ebisabino ete mwana mboka Claude Chatir azali wana pona kosunga penza baye bazanga boyeba ete akitaki bongo na orphelinat calque ozomi bongo na commune ya Selemba okune sika kendaki kopesa ba fourniture scolaire na bana bitike tolandi abotama na yango pe akolaka nango na bolingo oyo azalaka nango pona kosunga batu na ba circonstance yeleni Claude Chatir mwana mobali oyo azanga lisumu na cadre ya kosoutenir toujours vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton bosi manoko na ngake Claude Chatir na aspect na ye mobimba bakitaki avec impact na idéologie awa na orphelinat colloque na commune ya Ngaba pona koassister ba orphelin ndenge bozali komona boye esengo eletaki bana ya komona papa na bango aya kotala bango pe kosunga bango na biloko yele tellement atambolaka maboko pamba te ayaki na biloko ndenge na ndenge basemulu kutu koloba te bawil basaki ya loso kasi mpona kogarantir avenir ya bana oyo na rentrée scolaire bosimbaka mobali oyo azanga lisumu Claude Chatir aremetaki ame propre na bana oyo bakaye bazalaki servi na niveau moko ya kosakana te bazwi basaki ya sika s'il vous plaît oyo yemoko Claude Chatir aremetaki bango pona toujours ko garantir avenir na bango ezala toujours meilleur kati na bango ba ministre ba konzi ndenge na ndenge ba koki kobima awa za association Claude Chatir toaki poto accompagner bana to sélectionnaki orphelinat parmi ba orphelinat to décider to kutana orphelinat oyo pona toka ke bazana ba difficulté ebele par rapport ya ba étude na bango et du fait que chef de l'état asalaki gratuité enseignement biso siko to décider ki to accompagner bango na ba fourniture scolaire loko to ebi ke yango ne muteko ko poser problème en dehors de tout ça. To ko soutenir bana parce que nous savons que bana nde baza venir à lobby. Actuellement nous travaillons seuls bien que nous avons quelques soutiens de part et d'autre. Bien sûr, j'en profite aussi pour déjà les remercier. La fondation Yalelo Abisso, qui est dirigée par M. Didier, et la fondation La Colombe, qui est dirigée par Mme Amida. Claude Chatir asepeli makasi ya korendre baorphelin ndenge bozali komona azali pe kosenga merci na ba partenaire na ye ndenge na ndenge oyo bache maboko yo mutu oyo okazanga neti mbongo na yo ezalaka toujours pona kosala ambiance tala kote oyo esengeli oya o seme mbongo na yo o soutenir Asbel Claude Chatir pona a continuer toujours kosala ba geste oyo ezali kosepisa population congolaise na niveau moko ya deux fois te oyo Claude Chatir azali kosala na ville province de Kinshasa esengeli kobetela ngo maboko. Basango ya Kinshasa to Simba Sikawa plus précisément na quartier Boadi na commune Ngali ma population bazali kolela pamba te mama bate ki bazali na zando ya malunga te likambo ya kokamwa en plein 21e siècle population ya ville province ya Kinshasa
plus précisément oyo bavandaka na quartier Ngomba Kikusa na commune ya Ngalema bazali ko se plaindre pona ndenge bazalaka na wenze ya malamu te. Ya pasi ezake batekaka na balabala na ba condition elongo banite kaka ndenge bozali komona na bilili batu misusu batandaka biloko na se oyo ezali malamu te pona santé. Tozana wenze te nakoko bo eza balabala tozoteka. O eza balabala. Tozo senga na bino batu boko makepai na yefa ti beton. Boye bisete na kati ya bwaji. Bazana wenze bazoteka na balabala. Siko lelo balabala soba yeko sala. Tokoteka wapi? Tokobanda koteka likolo ya bateresa, tokobanda koteka likolo ya makadam. Yango to senga pa ya papa Fati. Akanisire biso na bwaji. Na bwaji soko to chena wenze zanzela. Quartier mobimba pa na wenze te. Eloko liboso na tuni mama. Oye za quartier Ngomba Kikusa. Est-ce que tu es à l'intérieur? Ou bien tu es à la capitale? Pendant une minute, na koko loba boye, na ye mokonzi te ata moko akoma koto oyo. Tomonga mokonzi koto te. Eza nini? Awa boye ba lere mapone mezo ya bilonge bele zo ya. Bito ye mokonzi koto te. Wenze mokonza mboko kitata na bwadi awa. Pondenga za awa tika leta to pesa ka wenze ngom tele position za leli. Qualité. Tozo teka leta ya kozoka mbongo ernyo sa leta. Siko tele position za leta ne tozo teka. Mokonza tele to likambo na wenze. Problème na biso vraiment toza na problème ya wenze. Yo moko omoni nenge ba mama bazo déclarer ndeti mama oyo azoteka makala awa azoteka na wenze te na kati ya balabala. Balongola wenze bakita nango na bwadi na masisi. Donc oyo toza na veni bwadi biso moko topesa ngo kaka wenze ya bwadi mais toza na wenze te. Donc pour na chef de l'état lokola azana makanisi ya bien atela biso nanu wenze ya bwadi apesa ba mama place po soki lelo apesi ba mama place bana pe bakozala na vie moko ya bien. Donc soki wenze ezate ba mama pe bakozala na vie moko ya bien te oyo toza nango besoin asale la biso wenze ya bien oyo ezake ba mama ba papa bakofanda na ndenge moko ya calme muta ko déranger bango azate na yango population ya kwa oyo bazali kosenga kaka na bakonzi ya mboka basalela bango wenze ya malamu pona bango pe batekaka na bakondition ya malamu oyo ekosunga bango na mabota na bango. Totikala kaka na quartier Bwadi na commune ya Ngalema mpona kotelisa bino lisusu ete bavandi eteni oyo ya ville province ya Kinshasa bazali kolela pamba te bazangi nzela ya malamu. Ba reporter ya magazine télévisé Allo Peuple bakitaki na terrain plus précisément na Bwadi na quartier Ngomba Kikusa oyo ezwami na commune ya Ngalema pona kotala lolenge kani population ya coin oyo bazali ko vivre. Boye ba ete population ya coin oyo bazali ko vivre penza na ba effort perso na bango moko veut dire ba effort personnel po ete bazali komi tuna penza soki bakonzi ya mboka bayukaka kolela na bango pamba te bazalaka na nzela ya malamu te po ete mituka na bamoto elekaka na ndenge ya malamu. Ba chauffeur kutu basala association na bango oyo batiaka mwa quelque chose pona esunga bango ya kobungisa nzela. Pe lisusu bazali ko se plaindre na ndenge bazalaka na mai ya malamu te pe courant oyo ememilaka bango insécurité ya bakuluna ya ndenge ya kosakana te. Donc awa soki pokwa ekoki bazalaka na kimia te po ete bakuluna bakomaka ko déranger bango babotelaka bango biloko ya ndenge na ndenge. Tona premier nzela monzela grâce ya pongana za président comme na kokoroi président ya ba chauffeur venga muna fongola ligne ya transport oyo association na business ATC yango mutesala kape nzela soko mon transport zole kawa soki ATC tembele na nzela ezate kotoyo yakani soko leki mwa likolo wana komona plate zo bétonné ba bétonné so mona kana place mabe wana eza ATC muto esala ka ba béton wana problème nzela penza bien te toza na problème nzela pe toza na problème ya mai réside des eaux batio na biso ya kalebeba toza pe na problème pe éclairage toza pe na problème susu ya insécurité za susu a pe na caractère na biso pa mboka te toza na kati ya capitale
Souci na biso eza ya nzela. Toza na nzela te. Toza na courant te. Toza na mai te. Mai passe na boîte. Mai eloko pena l'eau c'est la vie. Mais toza na mai te passe eza na boîte ya kosakana te. Yango wana tosengi Fati Beton. Sunga biso na nzela. En plus, insécurité za makasi na boîte. Talatina population ya kwa oyo bazali kosenga kaka na bakonzi ya mboka basalela bango nzela ya malamu po ete bazali konyokoma makasi pona basalaka banavete na bango na ndenge ya malamu pe lisusu basengi na bakonzi ya SNEL pe ya Régie des eaux basunga bango pona mai matali mai na lotiliki. Na basango mosusu tokende sika wana commune ya Makala kunesika population penza ya eteni ya kimweza bazali kolela pamba te bazali ko vivre na kati ya Bosota tolandi. Kinshasa la belle etikala nango kaka slogan pamba te bota la bino moko lolenge Bosoto ezui esika na direction kimwenza kobanda bulungu ti Kisangani. Plus précisément na quartier Kabila na commune ya Makala. Bosoto oyo bozali komona na kati ya bakanivo ezali bango moko bavandi ya eteni oyo nde babwakaka yango. Kasi ya pasi eza ke bazokoka lisusu ko supporter yango te na yango boyoka ndenge basengi na bakonzi ya mboka. Tane mandenge tondi wana komi boucher salité makasi bangungi typhoïde maladie nyonso ezo contaminer biso. Donc tosengi na gouverneur ya bourgmestre ya Makala. Assez la biso quelque chose ah bon c'est si quand photo za la kimia parce qu'ils sont très dérangés auto salité l'équipe makasi. Vraiment salité l'équipe belé na direction kimweza. Faut ba konzi ba ya base so bon biso zela o. Ma inondation l'équipe belé. Awa o to na commune biso ya Makala to ba ancien ba na Makala awa ko za Makala la biso beaucoup. Donc ils sont d'autres regretter Makala o za premièrement na beaucoup mes. Moi so ala ni moi na Makala atanga ni na Makala asisa ni na Makala. Et l'autre réclame na yango na biso to ba ancien na Makala awa donc na biso salité oyo. On a rebongi ça dans le comme les comment vous pas même un mois une année et simbaté comment journée moko Makala est comme propre. Prince oso ba salango gouvernement na biso ba mbouté tout ba moi na kati wana. Pour si la so ba bonsi kaka entrée oyo. Ki mwenza se retrouver dans ma ici. En tout cas, monsieur le bourgmestre ya commune ya Makala peli susu bandeko ya Kinbo Peto botelema pona kosunga population ya ngambo oyo po bapema na kimia pe balongwa na Bosoto. Tokobi basango na biso ya lelo na quartier au Congo na commune ya Ngaliema érosion moko ya monene penza salemi kunesika e komi kopesa mpasi mpe kokoso na population neleko oyo penza mvula ezali kozonga. Tolobela makambo o etali ba érosion awa na ville province ya Kinshasa kasi ezali kopesa biso pasi ndenge mikolo nyonso Kinshasa ezali kozinda ezali ka ya quartier au Congo oyo ezwami na commune ya Ngaliema plus précisément côté ya Général Mayele botala bino moko ndenge bandako eliama ba famille esundola bandako pe mapangu na bango esengeli boyeba que bavandi ya quartier au Congo bazali kolela mingi penza pamba te érosion oyo eumeli makasi kasi solution ezali kozwa mate bazali pe na bosenga babongisela bango ndenge bakondi babongisa ba érosion misusu ya koyeba érosion ya cité mama Mobutu érosion ya Kimwenza pe ba érosion mususu ya pasi eza que bakomisia érosion yango fulu bakoma kobwaka basalite ya ndenge na ndenge pe ezali kotia so population ya eteni oyo ya ville province ya Kinshasa bazangaki te koloba na micro ya Le Peuple Télévision. Bon, tout senga na bakonzi ya mboka baya batela biso bazula biso solution pour na érosion oyo toza na tango elanga yango moni ke tozui moi temps ko voir même image pe rotelema awa na tango mbula ezaka tikoto nyonso ezaka pena mama na érosion ya bavantite et puis ba famille za awa wa biso moko penga mopende na aloba bona za mwana quartier on est des responsables toza na bana donc ndenge libulu ebuka na boye soki bakonza mboka batiki biso ka boye en tout cas ezela biso passe poto bandeni to ko vivre pe to boko na bana na biso érosion eza ya kale bandi lelo te mage bakonzi bakipaka biso te mais toseka na président de la république son excellence Fati Beton soki atiki biso bana delvo tokosambwa vomi aya asunga biso ata banja ekita ebwaka ata bazeli po mbula ndenge banda boye tozala bien po boye so mbula ebandi taleti bana bala mike obo to koma ko vivre na bango na difficulté donc makambo koma ke belé
yango tosengi towana na elanga aya vraiment basunga biso koto na quartier général Maele babiloko za na sebele pona ko matawe babasa bandunda na mitu ba mo akokaka te. En tout cas biso vraiment tozonyoka ma papa mokonzi bino bozwi bukonzi bozotika biso ka boye bosunga biso na libulu o toza tala libulu alinge bandako ekei bamambu susu kofutela na bana ebele bazokoka te bakomi kovanda misu na baeglise bulu poso bambulu ebandi tozwaka bien te tozoma bien penza te bakunda biso libulu lelo tosenga ka bakonza mboka bakunda biso libulu basengi na bakonzi ya mboka balukela bango solution po soki mvula ebandi banyoko makapamba te bavandaka na bobangi makasi. tokosukisa basango na biso ya lelo na quartier Lumumba na commune ya Limete kunesika boye baite population bazali kolela pamba te nzela ezali kitoko te bazali kosenga lisungi. Commune ya Limete na quartier Mombele na route Lumumba oyo ebandi na kapela ti na université noko na ngani menanga ke ezali neta moko ya mabe na niveau moko ya kosakana te bino moko botala ndenge nini madodo esalami awa bamituka kutu bazana mama na difficulté pona kolekana kasi kote bamoto koloba kutu te tala neti bamituka ezali koya malembe nyonso oyo bazali kobanga ke bamotise ya mituka na bango ebeba pe bamoto kutu bango kutu bamisusu bakimaka mopanzi po soki ameki kaka kanangi kananga moto na ye ekoya kobeba kaka na madodo oyo bozali komona na yango bazwa na bango option bazoyaka malembe ndenge bozali komona bachekal po dégâts et salimate yoka ndenge population balobi eza ya nzamo principal tango victoire pour abima Limete 12e mérite mais c'est rafa les kanzela o dans na nzela oyo lilanga omona ngo bende teli esali ba mabulu zoto komi na mbula ndema etonda awa dona mozo na mutuka eleka suke mutuka nzela koluka ese ba bakonzi bati ya biso manzela o eza ya monde ya kokobisa ngo ozo komi na mbula baza suka moya wa kokobisa ngo te ozoluka kotebonga osala bien fati tosekaka asala se baprince ebebi ti kuna nyonso te ebebi tolinaka papa ye moko apesa biso maloba babongisa biso prince ya atokoka te mbute asekanga maka abeti azaza maprince ya ti kuna. Ah oui, bokalinzi esili tenten embouteillage esalemaka awa neti na filme soki kaka mutuka moko kaka etelemi zoka ne kuna milongo kokaza neti bana klasi bazali kosala alignement zoka ne mama na embouteillage esalemaka awa okoriske pona obeta 5 heures du temps na place osala ta 15 minutes nyonso cause nango yango oyo ezali ne nzela ezali ya kobeba na niveau moko ya kosakana te na yango bazali kosenga na bakonzi ya ville province de Kinshasa ya Gentini Ngobila tindela biso ministre na yo ya infrastructure atika bureau climatisé akita na terrain pour nasala constat pe ba bongisa ezonga joli kitoko population asepela côté oyo kidimi na sango oyo nde tosukisi basango na biso ya mokolo mwa lelo bino bayebanso mpenza bozalaki liboso ya poste téléviseur na bino mpona kolanda ya bino magazine d'actualité pe d'information à l'eau peuple topesi bino longoni ya bokoba c'est kolanda biso chaîne du peuple oyo ezalaka mpenza pene ya population entre temps tika ete kimia ekoba koyingela onte ya mabota mabino botikala